Street, bonsoir, bonjour et bonne fête toujours. Bonsoir, mpe bameilleurs vœux na bandeko nyonso. Maman Glo, bonne fête à toi. Joyeux Noël, Maman Glo. Va, ngai eloko na mateli eza kaka mpona korappeler bandeko concert ya artiste na biso Ferre Gola Jésus de nuances ezalaki te. Concert wana ezalaki nango te. Ezalaki te. Concert ezalaki te. Concert vraiment, concert ezalaki te mpona baélément nyonso to ekoki kosala to conclure ke concert oyo ezalaki, ezala baélément wana ezalaki te. Topasse presque 2 semaines awa na bandeko koessayer kobenga numéro batiaki ya prévente, ya soi-disant ya réservation. Numéro wana ebandi koleka te. Billetterie, lien moko ya billetterie ata mpona bato basomba billet en ligne ezalaki te. Donc baélément nyonso wana tout, même annonce. Namonaki ndeko moko mpe amataki awa, alakisa biso bavente physique. Babiloko wana eza bamakiona, eza bamakiona de preuve que je suis sûr que eza na motu moko te awa komata na panel awa oyo akolobaki azalaki libanda ya Gabon, asomba billet wana mpe areserva concert mpona billet, mpona areserva billet mpona concert oyo aza te. Concert ezalaki te, concert ezalaki te. Donc ngai na meka kose renseigner na baforme nyonso te ekosalaka ata nde naza libanda ya mboka, nameka ata kosomba ata billet ya concert oyo, mais impossible. Baélément nyonso wana te bandeki kolakisaki concert ezalaki. Mais mpo na Koffi na Soleil wana ezalaki, eza simple, ezalaki manque ya bavente ya billet, ezalaki manque ya bavente ya billet. Yango nde moto esalaki bareporter ou bien baannuler concert na bango. Mais concert vraiment ya Ferre Gola ezalaki te, avec conviction. Naza mpe na concert ya Héritier ya Bilbao. Concert oyo ezali concert moko polémique parce que premièrement, les jours batiaki yango ezalaki le même jour na concert ya Ferre Gola oyo abetaka, concert na suka abetaki na Belgique, oyo abetaka na salle de fête, bien na salle moko ya bamanifestation boye. Mais ezalaki concert moko polémique, ezalaki concert moko, ezalaki projet moko mpena conception yango basalaki yango vraiment bien te. Ezalaki biloko moko ya mbangu mbangu, ya moto moto. Résultat ya babiloko ya mbangu mbangu mabe ezalaka kaka esimbaka te. Yango wana nos artistes bati kosala makambo mpona koprouver baninga na bango. Baartiste mosusu bati kosala makambo mpona koexciter bafans, mpona koloba ke biso mpe tozotya badate makambo oyo. Ebongo ya Hervé ya U Arena? Musique ndenge ya boye esengaka, il faut mpena biloko ebela bien, po mpena bolambi biloko bien na nzungu. Ntango bokobimisa date, boyebi ke date oyo toprévenir nyonso tout, toprévenir makambo nyonso tout oyo ekoki koya na gauche ou bien comme na droite. Mais précipitation, résultat nango yango. Ferre Gola aza artiste ya monene, aza mpena artiste ya monene na rang na ye. Kozonga so na baniveau ya kofouche oyo bareport, biloko nde ezokitisa bakota. Donc soki tolobi oyo tolobaka, biloko nde ezokitisa bakota, mais tokobongisa kaka. Conseil eza kaka ke batravaille sur baprojet moko solide. So batravaille sur baprojet moko solide te, mabe nango yango. Est-ce que Street, pardon, pendant que parole, Street, est-ce que tu te reproches à quelque chose par rapport à tout ton tour, il y a artiste Ferre Gola? Si tu te reproches à quelque chose par rapport à entourage et artiste, est-ce que tu te dis quelque chose ça va pas d'autre part, ou bien c'est l'artiste lui-même, il azo consommer des genres de bêtises qui se passent dans l'entourage par rapport à la musique na ndenge bino to bafanatique ndenge bazolingela artiste amata to abanda kosala makambo? Mpona na répondre na question na yo, soki nalobi na exclure artiste na makambo oyo biso toza kotelemela, ekobima lokaki artiste aza ignorant te. Artiste aza ignorant te, artiste ayebi makambo oyo très bien, aza conscient nango ke non, azotravaille na baincompétent. Maintenant biso mpe de notre côté ezokamwisa biso ndenge nini aza toujours koperdurer na bato oyo lui-même, ye moko na kati na ye ayebi ke non, bato oyo baza baincompétent. Ou bien biso nyonso mpe toyebi ke artiste Ferre, soki alongoli bango, biso to toyebi ke bakofinga na bango Ferre. Mais soki il s'agit ya kolongola bango, ya kotia un peu des gens oyo baza professionnels, oyo bakofaire avancer artiste, il peut aussi le faire. Oui, il peut aussi le faire, mais malheureusement eza ke Ferre Gola. Tozokende toujours na makambo ya il faut mabe esalema, après to revenir ke tolingi makambo oyo te. Nakopesa exemple, makambo ya basapeurs. Makambo ya basapeurs, biso tobandi kodéplorer awa. Botika bokomema bato bafingaka bato. Bato tu bakomi komona yango normal, mais ntango Mzee Kindingo agaffer ye, Ferre Gola azongi, azofilmer, azoyesa basapeurs kino makambo oyo tolingi yango lisusu awa te. Pareil aussi makambo ya ba soi-disant communicateur, ba soi-disant communicateur oyo baza kofinga. Ntango ekomi ke bakomi kolatisa siko image ya kofinga epa artiste, nde ekomi keno makambo tolingi yango lisusu te. Moni te eza na sens te, parce que babi moto ya mayele eza moto aprévenaka, moto ya mayele eza moto akimaka likama déjà na mosika. Mais l'artiste, lui, alingi toujours koconsommer mabe. Après na nsima ekoma keno artiste alingi makambo awa te. Siko ntongo ekomi ke na minute oyo alingi te, siko donc liboso na bande kolinga. Pardon, dernière question. Hein. Je souhaite pas, hein, je souhaite pas. S'il s'agit de une grande concert où il y a Accor Arena, je dis aujourd'hui, si je m'abuse, info, Percy, na groupe, vous pourrez me corriger ou bien j'ai d'esprit. Accor Arena, il y a une grande salle où il y a une histoire, makasi koleka, U Arena, si je m'abuse pas. Donc, yango na osenga bagaulois bokende kosomba babillet. Il faut pas ya koprécipiter, parce que je vis na ba certaines live ya bagaulois et bagauloise. Bango depuis début ya date ya Accor Arena, ezalaki toujours na makambo ya Accor, ya U Arena, Paris La Défense, Paris La Défense, pendant que Accor Arena eza na histoire makasi koleka salle oyo bozovisionner peut-être ya 40 000 places. Accor Arena eza na histoire makasi na ndenge osanga te koleka U Arena, Paris La Défense. Donc Ferre Gola, quand il joue là-bas, azotika histoire to azotika pointe na ye wana, et des jours à venir tokotangaka komona kuna na kati parmi les artistes congolais oyo babeta kuna. Donc ce n'est pas donné à n'importe qui. Et tomonaka mpe baartiste tanzanien nini abeta kuna, on peut voir ke aza te. Artiste angolais nini abeta kuna, aza te. Artiste Burkina Faso to guinéen to sénégalais nini abeta kuna. Donc d'autres choses, il faut pas qu'on cherche une moyen ya komélangeaka toujours des choses, ya kosala bacomparaison x na y. Ezosala bien te, ezosala peut-être kodiminuer baeffort à l'autre personne, ya d'autres personnes, pardon, ezosala kitoko te. Street, est-ce que aujourd'hui, si le concert de Ferre Gola ya Accor Arena, je dis soki je nazo souhaiter te, si eza reporté ou bien c'est annulé aujourd'hui, Street, tu peux te dire quoi toi-même? Ekobaisser bafanatique to bino mpe nyonso oyo bosoutenaka ye bokosundola artiste, ou bien ekosenga artiste alave kaka bango tu balongwa? Soki concert ebetami te, premièrement ezala échec ya carrière ya Ferre Gola mobimba. Ako donc il y aura plus moyen que à se relever, parce que eza grand défi ya carrière na ye, concert oyo. Mais ngai nazomarteler plus. Oyebi, na football balobaka il faut gagner avec manière. Ouais, bien sûr concert ekoki kobetama, mais concert ezobetama na lolenge nini? Concert ezobetama na baaki nini, na baatu nini? Tokoki koyaka kobetaka musique te mpona kaka ke tozobeta na sala monene. Moi, je trouve que non, baélément constructif ya projet oyo ya concert ya New Arena, eza vraiment ndenge esengelaki te. Ce n'est pas vraiment professionnel, eza trop ama, donc eza trop amateur, baélément oyo ezo accompagner. Pardon, Steve, bandeko bo tosa bamessage bazokoma na commentaire, s'il vous plaît, pa bamodo, s'il vous plaît, korépéter trop de messages kitoko te. E botala message bazokoma na commentaire, s'il vous plaît, bo respecter un peu banorme to façon bazokomela bino na commentaire, s'il vous plaît. Kosala bien po to retenir live ezala un peu longtemps, sinon erisquer biso to tokuya, s'il vous plaît. Street, bolimisi mpona okato lisusu. Na bande koloba ke la manière dont tozobetela concert oyo yo na ndenge ezokendele, ngai nazomona yango eza biloko moko ya ibamba ibamba mpona image ya concert ezotika lokwa concert moko communautaire, po ezaka concert moko ya communauté congolaise. Mais d'ailleurs ke ifali biso tolingaki ezala concert moko kino Afrique. Elobela yango Europe, elobela yango Asie, monde entier elobela yango. Concert oyo ezokenda lokwa concert na biso, lokwa concert ya nsima ndako, lokwa ya biso moko ya bana ndako. En dehors de ça, personne ne s'intéresse de ça. Babiloko nyonso wana tu, yango nde ezosalaki yango. Nazolobaki tozobeta na biso, mais tozobeta pas vraiment avec la manière. Ozobeta te na façon internationalement ça demande. Ouais, oui, tozobeta vraiment pas vraiment na ndenge pene ya ampleur oyo yo engouement oyo esengaka. Nde biso tomonaka, toyebi ke na Europe awa, soki événement ezali na salle, Ferre Gola azobeta, engouement oyo tomonaka ezali vraiment te. Ezobimaka lokwa concert ya nsima ndako, lokwa donc eza lokwa biloko moko ya mangomba ya baéglise. Or ke Ferre Gola ye na niveau ya non, biso totiaka deja na niveau wana. Soki biso tomonaka ke Ferre Gola asauta déjà niveau ya babiloko ya communautaire, mais malheureusement ke c'est comme si que la vérité ezolakisa biso makambo mosusu. Réalité ezolakisa biso ke bato bazotravaille na Ferre Gola bazofournir baeffort te mpona babimisa Ferre Gola, ke balongola Ferre Gola na rang ya baartiste communautaire, bamema ye na rang ya baartiste moko international ou bien oyo babengaka baméga star, basuperstar. Parce que babiloko ya bacommunauté oyo, toyebi ka esika esukaka, esukaka kaka entre nous, esukaka kaka na bapage na biso, esukaka kaka na bawhatsapp, na batiktok na biso. Après, c'est fini. Preuve ke yo oza mopanzi sango, meka kotambwisa ata caméra, meka kotambwisa ata micro epa bato ya communauté mosusu bazalaka na Europe, okomona ke tuna bango: est ce que boyebi date ya le 4 avril? Bakoyebisa, bakoyebi soki no toyebi na biso makambo eleka le 4. Wana na raison, bayebi te. Moi, j'ai demandé aussi côté bakataka nga suki ya banigeria, ils connaissent seulement le Stade de France. Ouais, heureusement, chance kutu déjà etake mopanzi sango, omona ye déjà makambo na sens wana. Mais eza kitoko vraiment te. Biso tozolinga tochange nanu, biso tozolinga vraiment ke Ferre Gola abima nanu na casquette ya artiste communautaire, sinon carrière na ye ezalaka carrière moko communautaire, kitoko te. Sinon nga na siki kaka bongo, ezalaki nango te. Merci beaucoup, Street. Zala nanu wana, toapusa na yo. Les amis, jusqu'à là, concert à Ferre Gola le 4 avril 2026, ça reste toujours une concert oyo eza communautaire. Nano ekomi concert moko boye te, so mpe nde nini te, etikali trop concert na biso, parce que jusque là on n'a pas encore eu ou bien on n'a pas encore vu ba promotion dans les chaînes internationales, on n'a pas encore vu l'artiste passer ou bien bato na ye. Il y a aussi des chaînes YouTube oyo eza professionnel na bafrance wana, oyo eza ya babana oyo ya bawesh babotama kuna na France, oyo soki moto aleki mpe boye, ezalaka mpe na nguma, ezalaka mpe na crédibilité ya kitoko. Ezali bachaîne na YouTube moko pene ya bajeune oyo ya bawesh wana, ezalaka mpe bachaîne na bango bavandisa ya kitoko. Ezali artiste mpe aleki, esali bien, message mpe ekei, ekosala bien. Soki artiste bazoprépare yango ou bien eza tout bien, concert ça reste un peu communautaire. Ndeti ndeko Street alobi, eza mpasi na ndeko BB7. Tozoka yo. Bonsoir, bonjour ndeko BB7. Oza te? Oza te ndeko? Soki oza te, okende Pakistan mpo tozwa bandeko mosusu. Bonsoir, bonsoir. Bonsoir. Ah, bonsoir. Te, ndeko azalaki, ye azalaki déjà wana, azalaki wana, s'il vous plaît. Merci, merci, merci pour la parole et tout. Bon, VAR, premièrement, je suis pas d'accord avec ce que tu dis. Na mambo na likambo ya Ferre, dans le sens que bamisusu bato baza entouré, baza professionnalité. Non, il faut arrêter ça. À un moment donné, Ngai, tu parles à moi ou bien tu parles à Street? Na oloba, en fait, en général, ce que j'ai entendu, non, Ferre, il faut bato entourage, balongola. Ça fait combien d'années tokoloba makambo wana? Ça fait des années. Tozoloba Ferre, là, il part à 20 ans de carrière. Mais ndeko, c'est la vérité. La vérité, ça blesse Mais oui, toujours. Mais c'est ça, oza na raison. Et ça lui passe, mais c'est toujours la vérité. Ndeko Street tonga, nalobi. Moi, je parlais la vérité. Ndeko Street, moi, je sais que Street alobi. Oui, olobi na yo vérité. Olobi vérité. Va, yo, par exemple, yo, osali panel na yo, tout, et tu veux développer ton truc, et comme eloko monene. Mais pendant 20 ans, tozolobela yo kaka même makambo. Yo mpe ozoloba: oh d'accord, nakochange, nakochange. À un moment donné, var, ata yo moko, eza lisusu bato oyo bazo entouré yo te, eza komi yo moko. C'est pas que Ferre abimi, abandi carrière nsima alobi te. Ça fait 20 ans, c'est les mêmes choses en fait. Donc à un moment donné, eza lisusu entourage te, eza ye moko. C'est ça le problème. Nga maintenant, eloko nalingi, faut toi, parce que le problème, c'est quoi? Bazo, au fait, Ferre, bayokola ye trop mawa. C'est pas quelqu'un qu'on blâme souvent. Souvent, baluka toujours les autres, au fait. Ah, ce sont les autres. Ah, t'as là, communicateur. Non, à un moment donné, il faut tirer aussi sur la personne, lui dire que monsieur, il faut changer biloko. Parce que plus qu'on va viser le collaborateur, il y a moi je fais bien mon travail, c'est la faute des collaborateurs. Non, c'est à lui de mettre l'ordre dans son travail. Oh, équipe wana, comment ça s'appelle? J7 wana eza ye. Fally, c'est lui qui impose dans l'orchestre. Aujourd'hui, si le Madina ou bien Manon, ça ne marche plus, au monde, Fally bakokabwana. C'est comme ça. Fally akabwana na David Monsoh, et pourtant David Monsoh, moto asala vraiment pour que l'album na ye Droit Chemin ezala connu en Afrique. Il va se séparer parce qu'à un moment donné, amonaki que non, vision na ezokokana. C'est comme ça en fait. À un moment donné, il faut arrêter. Comment ça se fait que oza na concert le 4, mais comme par hasard, deux communicateurs na yo bakomi na bango kosala publicité ya Kistar, nani aza directeur ya communication, et yo ofandi na yo, yo ofandi na yo vraiment, ata yo moko omoni te bozosabote nga mosala na nga. Dégagez. C'est ça en fait. Ça aussi, il faut baloba lisusu donc entourage, ça c'est lui l'artiste. Non, il faut arrêter avec likambo wana. Maintenant, ba problème, ba report, il faut savoir une fois nalobaki na Info 39, soki ozoyokanga, je crois semaine dernière ou il y a 2 semaines, tosala débat sur la musique congolaise. Info nayebisaki yo que toza kaka musique congolaise keba ekolimwa lokola zouk, parce que bamusicien bazobose te. Oyebi journée tosala discussion wana, bamusicien bazobose su te, y a plus le travail. Var eloko eleki mosala eza te. C'est-à-dire soki mosala oyo esalami bien, var nayebisa yo, parfois vous avez même pas besoin de publicité. Le problème, c'est que bamusicien na biso, et en l'occurrence baoyo omoni oyo, ces dernières années, ils foutent plus rien. Baalbum na bango ezobeta lisusu te. Et un problème, c'est ça en fait. Mélomane bakosaka ye te. À un moment donné, si la musique n'accroche pas, mon frère, on va pas t'appeler. Na Kin kuna en fait, omoni succès ya Kin ekosaka, parce que Kin, bon, bolinga musique, même si ezo accroché na yango te, bon, boyoka yango, boyoka yango. Mais à l'extérieur, mon frère, soki musique na yo ezobeta, tu vas voir, tu seras réclamé. Baproducteur bakobenga yo, yakawa, yakawa. À une époque, Fabregas babanda obenga ye na Afrique. Pourquoi? Parce que Yamato ebanda obeta, Yamato ebanda obeta. Y a pas de magie na travail. C'est ça le problème. Festival bambo ebele ebele obanda obenga ye. Dynastie eke wapi? Quelle chanson ya Dynastie ezobeta na Afrique? Hein, ça fait combien d'années? Posons-nous d'abord des questions. Totika nanu komona oh non, entourage et tout. Le travail, succès eza succès. Omoni Fally, eloko ezobetisa ye baconcert eza Formule 7, hein. Formule 7 kaka, Formule 7 kaka. À un moment donné, quand tu frappes, qu'est-ce qui fait que il y a quelques années, yo moko oyebi va, pendant ba fête, bamusicien na biso tout bapresque babanda okende libanda? Qu'est-ce qui faisait babanda obima? Qu'est-ce qui a changé au fait? Il n'y a rien. C'est parce que à l'époque, la musique na bango ebanda obeta. Ebanda obeta en Afrique. Aujourd'hui, il n'y a plus de travail, il n'y a plus rien. Musique congolaise, dernièrement, nalobaki que Fally, c'est l'arbre qui cache la forêt, la musique congolaise. Lobi soki Fally akwei kaka, c'est fini. Au moins, la musique congolaise, rumba elimwa yango ka bongo. Parce que relève eza te. Les musiciens ne travaillent pas. Ils ne travaillent pas. Comment babiloko eza reporté? La raison, ne cherchons pas gauche à droite. Raison eza que babillets ezotekama te, ils sont pas demandés. C'est tout. C'est tout. Ils ne sont pas demandés. Salle Ferre akobeta na Gabon, c'est une grande salle, hein. D'habitude, salle Ferre ntango akenda souvent, parfois. Ouais, c'est parmi, na Gabon, c'est parmi le premier ou bien le deux salles minene na Gabon. Ah, eza salle monene. Maintenant, là-bas, pour que tu ailles, mon frère, il faut ozala aimé. Or soki tomoni déjà bastatistique ya musique na Gabon, omona Fally aza deuxième artiste le plus écouté na Gabon, na YouTube. Tu vois déjà, quand un producteur voit déjà un artiste comme ça, ayebi que soki nabengi ye, automatiquement salle ezala plein. Mais Ferre, quelle liste na chart wana aza quantième? Est-ce qu'il est demandé? Et aussi, il y a aussi le problème, il y a producteur. Pour moi, Fally, très souvent, bon, moi, Fally, il joue presque plus en Afrique, hein. Pourquoi? Parce que Fally pèse nettement. Pour moi, début ya Fally, petit producteur, c'est parce que Fally n'avait pas encore un grand nom. Aujourd'hui, Fally ne peut plus s'allier avec un petit producteur. Parce qu'aujourd'hui, quand tu appelles Fally, par exemple, Il faut matraquage ya publicité. Mais est ce que toi, en tant que producteur, tu as des moyens? Bozoloba non, concert à faire ya le 4, eza publicité ezoleka te na bazoleka te na bachaîne. Mais est ce que Masai aza na mbongo lokola Drouillot? C'est ça aussi. Ben oui, c'est ça. C'est là où je dis toujours, même si à l'école D'autre part, un jour. S'il vous plaît. D'autre part, tu me pousses aussi pour dire aussi Ferre Gola, peut-être concert ya Accor Arena, tu me pousses aussi de réfléchir na façon ya koloba ke eza nango coproduction. Mais oui. Oh, mais même ya Kofi, omona Kofi ya jadis, à l'époque momona bagrand. Mais Kofi, normalement trio, moto alinga baproduire bakofi na carrière ya Kofi. Ça prouve quoi? Que la personne de Kofi, l'artiste ne pèse plus, parce que le grand producteur, bayaka na loyenge te. Ils vont voir, en fait, bamona babiloko wana, bastatistique. Ils vont regarder tous les paramètres. Celui-là, celui-là. Voilà, ils vont regarder tous les paramètres. C'est pour ça que je dis que succès, bon, mon succès, mon frère, c'est pas que non, oyebi kaka koyemba. Non, il y a beaucoup de choses qui vont avec. Il faut musique na yo ezala bien écouter, il faut ozala bien accompagné, il faut soigner image. Il y a beaucoup de choses. Bon, monaka moto aza na succès, mais il y a beaucoup de choses qui se passent. C'est pour ça que je dis que les musiciens congolais, ce sont des fainéants, ce sont des tricheurs. Or, dans l'art, on ne triche pas. Ah, comme naza na Fally, na koleka nkombo na nga na Fally, na obeta. Mais non, à un moment donné, osuka. À un moment donné, retourne na yo, mais palmarès na yo. Ah, ça, et ça, oza nango. C'est ça, mon frère. C'est ça aujourd'hui. Bozoloba, mais non, nous comprenons, Fally, ezoleka partout, na Skyrock, mais tala Drouillot, Drouillot, la plupart des grands artistes babeta à la France, c'est Drouillot. Au moins, tala na différence. Masai na Drouillot. C'est normal que Fally. On peut pas le mettre dans la même table. On peut pas, on peut pas. Mais voilà, on peut pas. Omoni yango. Maintenant, omoni maintenant, esika différence ezali maintenant entre artistes. Dis-moi qui te produit, je te dirai qui tu es. Tu es à quel niveau. Omoni. Drouillot ne peut pas venir et pas faire et à faire parce que ye moko ayebi que non, l'artiste, ça ne vend pas. Parce que lui, il veut pas perdre de l'argent. Et Fally aussi ne va pas accepter, par exemple, Masaya akozwa ye, parce que Fally se dit, par rapport à concert na nga, par exemple, il y a stade, il faut publicité ça la makasi. Masaya akokoka bango te. Na bon. Donc je préfère quelqu'un qui aura le, comment dirais-je, l'argent, qui aura le matériel et toute la technique pour m'accompagner dans ça. Il y a un moment où on a des grands côtoient les grands. Négocier nga mention kosala bien, s'il vous plaît. Tu vois, oui, va. Omoni, et ça, en fait, c'est eza technique, en fait. C'est logique, va. Et on omona, ah, bato minene, bakutaka bato minene, c'est normal, en fait. C'est pour cela, omona ba musicien congolais actuellement, oh, ba producteur baza te, mais oui, qui va venir te produire, puisque oza déjà ba report, ba report, ba report. Tu ne vends pas. Tu ne vends pas. Hein? Et en plus, olobi likambo moko, va, très important, il y a ba remboursement. Omoni, va, makambo ya kosomba batike na bazando oyo. Maintenant, bakaka ba annulation boye. Maintenant, nani rembourse yo soki osombaki tike na zando? Hein? Il faut kosomba batike na site, comme ça soki baannule, barembourse yo na carte na yo. Maintenant, soki osombaki na maboko, nani akorembourse yo? Osomba ya maboko, okeka place osombaki te. Oh, omoni yango, papa. Donc c'est ça, en fait. Il faut les artistes congolais travaillent. La vérité, c'est ça. Il faut pas travailler. Les reports là, on ne doit pas noyer le poisson. Ndeko Bobo, s'il vous plaît, tokata ndeko parole te, s'il vous plaît. Tu demandes une mention. Les reports. Si asengaki mention, et yo peut tokozwa mention, non, s'il vous plaît, toyoka ndeko, s'il vous plaît. Les reports, mon frère, ce sont les manques d'achat de billets. Et les manques d'achat de billets, c'est pourquoi? Parce que les musiciens n'attirent plus comme avant. Ces musiciens-là n'attirent plus comme avant. Et moi, je trouve ça aussi déplorable. Bah, je n'ai pas annuler ma concert 2 jours avant. Tu te rends compte? Namonaki live. Bakomi na bagenre comportement na trop. Voilà, bato moko babiaki, bazwaki babillet ya avion, bafutaki déjà. Maintenant ndako arembourse ba. Omoni makambo yango? Après maintenant, soki bafans bakoma boycotter bino, oh non, baza mabe. Omoni, vous reportez maintenant, les gens ont payé des billets d'avion. Bamosusu parfois na mosala bazwi bajour. Maintenant nani akorembourse bango biloko wana? Bamosusu bahotel bazwaki déjà. Momoni, c'est pas bien. Ezosalir image ya musique ya mes musiciens. Mais tout ça pourquoi? Bazotravaille te, ils trichent, ils trichent, les musiciens congolais. Musique eza te olali, olambuki, osali répétition. Non, il y a beaucoup de choses. Est-ce que bamusicien bakendaka même, batinda même bato na bapays Afrika, omona évolution ya musique na bango, comment ça joue au terrain? Est-ce que je suis demandé là? Est-ce que basala yango? Ok, merci beaucoup ndeko. Bandeko, totapote, tokozongela papa na nga, totapote s'il vous plaît. Bandeko tu bosengi mention, bozela bandeko mosusu baintervenir, bawumeli trop, baintervenir, après tokozwa sikoyo bamention s'il vous plaît. Ndeko na ngai, ndeko Izaba, tozoyoka ndeko. Bonsoir, bonjour. Bonsoir, merci Var. Ngai vraiment nazozwa nano likambo oyo nano liboso na sens ya spiritualité. Var, le karma existe. Ozolanda? Même nature, il faut eteyaka biso bato. Soki otali bien, Ferre Gola, vie na ye banda bandi miziki na ye ti lelo, azokende toujours na Ndeko, pourquoi ozo cibler kaka Ferre Gola pendant qu'on a quatre artistes, Ferre, Soleil, Kofi, Héritier, Ferre? Oui, nalobi yango eza karma, c'est parce que omoni étoile ya mutu, soki oza kobundisa yango, ifo balobi baloba mabe mpono bakutona mabe. Soki baoloba mabe mpono bakutona. Anniversaire ya yo, moto ya chaîne to nazo mpo nazokaka. Eza ya ngai mutu, papa Chéri. Ngai mutu nabotama le 17 décembre, papa Chéri. Bon anniversaire na yo. Merci, merci papa Chéri. Comprendre te. Bon, problème eza te. Nalobi ya nzungu conga ekanga. Jonga. Eh. Papa Chéri, mpe makambo mosusu oyaka nango na poko. Merci kulutu Lexi. Bimisaka lion, osala bien kulutu. Bimisaka lion, osala bien. Feti kaka ti. Esala bien papa. Parce que babiloko mosusu oyo tozonyokoma kaka, oyo eza kaka Fally moto aluka. Or Tionga asali baplace mibale soki misatu mobimba, bato bako kobeta na bango mpe baconcert e bando. Oui, ezalaka jonga, jonga 1, jonga 2. Oui, alors moi je n'arrive pas à comprendre pourquoi bato bazo kosouffrir boye, hein? Parce que Tionga eza wana, bakobeta na bango mpe ndule mpe esali mpe makambo nyonso oyo eza kaka kolukelaka biso bastress. Olie baloba kaka ke eza annulé, bango bazotya eza bon nyonso oyo mpe kaka Fally. Soki Fally akomaki reporté, bango mpe bakangami na report yango. Problème eza te. Sikoyo mpo ya nini? Ah, nayebi te. Soleil mpe Fally, botielaka ata petit Fally azosala succès mikolo oyo, hein? Ah. Var, lukelanga petit Fally ko otiaka mpe petit Fally mpo. Petit Fally akolisi ndule wana mpena vrai, hein? Oui. Eloko na ye akolisi ndule petit wana, ça va. Papa, tozosola petit Fally te, tozosola mama report, s'il vous plaît. Ah, makambo ya report nini? Bato oyo tu oyo naomona awa à part Mokola petit Fally ekoya. Merci beaucoup Pexi, merci beaucoup kulutu. Mokola petit Fally ekoya, s'il vous plaît. Ayi, s'il vous plaît Var, nalobi eh, ngai nakoyeba te nakolobela nani mpo bato oyo baza bato ya report. Tame nalobela ata artiste na ngai petit Fally, Héritier Ngana, je comprends, mais bamusicien mibale oyo normalement faut baluka makambo mosusu mpo baeffort nyonso tosi topesa ye bango, tosali nyonso. Ferre, ça se comprend un peu, mais papa na biso ye moko aza responsable ya biloko na ye oyo. E concert wana eyebana eke kobeta nango te, parce que ezalaki na eloko moko te ezolakisaka concert wana ekobeta. Atikala même pas koappuyer concert na ye wana, atikala même pas kosala marketing nango ndenge ezalaka. Kaka azalaki kolobela yango ndenge alingi yango te. Et puis yo moko omoni basortie oyo ye autaki kosala awa, oyo atindaki mama na biso Cindy, oyo ye aimposa bato babanda kobenga ye mama Cindy. Alors déjà ezalaki kolakisa déjà que ce monsieur ici aza na besoin ya eloko moko te esalema. D'abord album oyo bango babimisaki mpo batia na marché mpo emema bato kote wana, bango moko bafini yango. Tu vois pas que quelque part bazolinga nde biso tofandaka tolobelaka biloko na bango aussi longtemps que bazokoorganiser yango malamu? Ce n'est pas normal. Nauti kolanda awa mpe lisusu balobi ke il paraîtrait que producteur na ye wana ayaki koyebisa ye adefisa ye 50 000 balles mpo baluka bainstrument, tout ça. Est ce que ata bino moko, Kofi aza na niveau wana, hein? Est ce que Kofi aza vraiment na niveau wana ya babiloko ya ndenge wana? Tu vois pas que ezali koyokisa biso soni? Biso bato oyo tosepela na papa na biso Koffi Olomide oyo asala ba makambo ya danger, mais à la fin de compte tokomomona ke ekomi sikoyo bakomi kozongisela biso basoni. Yango namoni ata Davidson azokoka lisusu komata te, parce que akoloba nini? Qu'est-ce qu'il va dire maintenant? Bon, côté affaire nayoki bolobi te, ezali soki nani news yo olobi nini? Insécurité ya nini? Te, nalobi boye, nga na maloba na nga nalobi te ke eza problème so ya sécurité te. Nalobi boye, baartiste congolais, il doit aussi des fois nous dire la vérité par rapport à bareport. Si ekomi koya trop, ebebisaka mpe image to nkombo ya artiste. D'autre part, ezobebisa mpe image to nkombo ya artiste, mais baproducteur bazalaka na bango bato baza mpe ya kobombwana, mais moto aza en public oyo bato bazoyeba ke concert eza moto tel, moto akobeta eza artiste. Alors l'artiste, si soki azo reporter, ekomi trop, e bato yango mpe oyo basombaka babillet, est ce que bazalaka remboursé ya solo to ya lokuta? C'est un peu flou côté wana aussi. Ezobebisa non ke producteur, mais ezobebisa surtout, ezoattaché trop epa artiste. Et soki eza na problème moko, ça se passe en coulisses et l'artiste aussi, il peut passer pour communiquer ke eza problème ya soki akokoka koloba vente ya billet te, akoki koloba façon moko boye ke les gens, ils puissent être ya kozala ya kocomprendre eloko nini ezose passe na kati, peut-être ya contrat to ya baclause ya contrat. S'il y avait un problème, si il y avait quelque chose oyo ebandaki kosimba te entre bacollaborateur na ye to bato oyo bayokana mpo babetisa ye, s'il y avait quelque chose, s'il y avait quelques soucis, l'artiste aussi peut passer dans la télé pour communiquer aussi. C'est aussi très important par rapport aussi de mettre beaucoup de lettres moko boye ya molai. Donc on dirait, nayebi te, on dirait livre kutu. Donc ekosa, donc ekotia badiscours ebele ebele, mais l'artiste aussi peut passer, dépasser, akoleka kopesa mwa une petite communication, bafan bakocapter yango directement. Et par rapport ya kokoma mpe balettre ebele, soki mpe concert yango eza reporté ti lelo, mpe baremboursement mpe eyebanaka te soki ezongaka to ezongaka te, eyebanaka mpe te. Yango namoni ke eza bahistoire moko fabriqué de toutes pièces. Ndeko na nga, est ce que bandeko na biso oyo bazotya baconcert, ezali ke bato baza na souci bamona bango to bayoka bango, to ezali bango moko bazo kosala baforcing? Eza question ya komituna mpenza ya malonga. Yango wana, ces gens ici, nani aza na envie ya koyoka bango? Eza na bato misusu bazoforce basale mpo babeta, mais eza te ke bato nde bazozela bango ndenge bazalaka kozela bango na kala, ke non, vraiment, en tout cas tozozela motu tel fois ya kobeta baalbum wana abimisi, vraiment ndenge ezosala succès, toza na besoin mpenza tomona ye live. Moto azosollicite bango ndire azozala te. Soit ezali biso bato oyo toyaka kolobaloba na baTikTok, tolobi ke toza na besoin un tel abeta, en tout cas fois ya kobeta, parce que Fally azobeta, tolobi ndenge wana, aleyi bango mpe bazwi courage. Noko mobo azalaki na mwa lar na ye, bon, nameka kotia wana na nge vie yaka. En tout cas awa nazoyoka bato bazolobela trop yo yaka, mais sur le terrain personne aza na besoin ya baconcert na bango. Moi je crois, soki conseil oyo nga nako kopesa na bango, baza na devoir ya kosala d'abord ata nzembo lokola ya leki wana Petit Fally, Mama Ika de Yong. Soki ecapte bato, eencourage bato ke basepela na nzembo, basepela na baclip, basepela na eloko tel, là maintenant ça peut quand même produire quelque chose. Mais soki ezali ke bosali baalbum eza na baflop et tout ce que vous faites eza na baflop, e na bino moko mpe d'abord boza na eloko moko innovation ya sika eza te, ya rien ya oyo ekoki kocréer quand même, babengaka yango nini, lolenge ya ke bato baya kolula bino. Ça ne sert pas ya koya kotiaka badate et à la fin de compte ekomi soni. Barepos, repos, repos. Papa na biso Koffi aza na barepos boye: repos ya Parc des Princes, repos ya bor na ye autaki kotia awa, alobaki ekontenaka 100 000 personnes. Hippodrome de Vincennes. Hippodrome de Vincennes, hein? Alongwe na hippodrome, aye kobekisela biso barepos oyo ko bato wana oyo ye asalaka deja repos wana ya soki 2001, soki combien wana, asi azongisela bango moko to babomba kaka babillet. Eyebani te, c'est ça le problème aussi. Tu vois qu'il y a des choses qui ne marchent pas, mais bato bazo koforce kaka, c'est pas normal. Alors moi, nakomi koyokela bango nde mawa. Uyida ndenge bakomi bato ya ba soki repo oyo bakoma ba reporter, ndenge nayokaki Nzungu alobi, bapesa bango bakamera, bamemisa bango babiloko wana, bakende kofilme na Stade de France, c'est tout. Mais c'est ça, bakoma bareporter, bapesa bango bakamera, bapesa bango bauti tu oyo esekaka bato, bakoma bareporter, bakende kuna, bakende kosala mosala wana. Que ça, c'est nous foutre de la honte au lieu de discuter sur. En tout cas, merci beaucoup na ndenge na participe. Bajour na oparticipe trop te pour mwa Nga mpe nazalaki te, nazongeli kaka lelo, nga mpe nazalaki te. Ya mwa bambrieme eza mwa trop nano na mitu, fin de l'année, bino mo boyebi ezalaka. En tout cas, merci beaucoup. Merci. Papa Beaucoup, Thierry, papa Thierry. Bandela eloko wana bareporter. Kasi yo nde moto oye awa, olobi ke bato oyo barepo eleki trop, bakomi bareporter. Alors faut organiser quelque chose. Batipe oyo bango tu, bopesi bango bakamera, bopesi bango babiloko wana tu, ale basali molongo kuna na Stade de France, bango bandi kofilme bana oyo tokotia libanda wana. Papa Thierry, oyo bakoma banani, banani? Bareporter, bango nde babanda kofilimaka libanda wana, basalaka bareportage et tout ça, parce que boseka. C'est fort, c'est fort, c'est fort. Oza na raison, papa, bakoma bareporter. Déjà ici. Baza bareporter. Bakoma bareporter, baya basimba bakamera, babiloko tu. Nzungu, simbisa papa wana oyo alatisa mpo na kamera oyo mosusu oyo, bosimbisa ye. Soleil akoya kofingi pamba, soleil afingaka, asimbisa soleil caméra, ah. Mosusu te, soleil caméra te, micro perche. Bopesi soleil caméra ya lunette, bopesi oyo mosusu caméra ya lunette, ale ok, bozala wana libanda. Ale, bengisa bato oyo bayaka soki na Adidas wana, bamama wana. Nalobaki na bino tokotia bastand libanda mpona koma crèche ezala libanda wana, bamama wana basokipe na bana. Namoni mpe Djonga koteka badendo kuna libanda te boye. Voilà, tous ces gens là basala bareportage, bakende. Kofi lokola aza motu azali soki ambassadeur, akobanda komema yango na Congo po bakende. Papa Thierry, pardon, entre parenthèse, eloko wana olobi ya Kofi, aza nani? Reporter. Te, mosusu ota koloba na suka. Azali nani oyo, nani, ambassadeur. Oui, ambassadeur yango, il fait quoi avec na titre ambassadeur? Quelque chose d'abord, il a fait d'abord na depuis bapesa ye grade wana to bapesa ye passeport diplomatie, quelque chose Kofi Olomide amemi na ki ambassadeur to na passeport bapesa ye wana? Quelque chose selon toi oyo amemi na musique ou bien d'autres na façon mosusu? Amemaki bakali na killer, yo omonaki te? Nzungu, bobotola papa Thierry telefone. Yalotunanga eloko nini ye amemi ya, yo omonaki te? Amemaki killer na bakali, apesi bango na frais de mission. Bobotola papa Thierry telefone, ah. Merci papa Thierry. Maître Ken, tokoyoka yo. Bonsoir, bonjour et bonne fête. Voilà, Ken, zwa bango kuna. Bonsoir, bonsoir à tout le monde. Napesi bino tout bambote. En tout cas, Papa Thierry alobi déjà presque tout. Namoni mpe na Percy mpe sa alobi déjà oyo nyonso to alobi. Il y a trois demandes nakokita bandeko mosusu mpo bandeko mosusu baintervenir, osala bien. Moi, je peux descendre et les autres. Ngape so na sisi kosala intervention, okiti ngo makambo bato mosusu. Bandeko, totapote s'il vous plaît. Nalobi boye, var omoni, le problème ani, c'est quoi? Bato bamusicien na biso bazosala likambo mpona kolanda. Okokita nonga mpe ozwa no. Ça dépend, papa, ça dépend na yo. Yo oza na ntina koloba te, okoki kokitanga soki olingi komikita yo moko, misimba parachute. Kita ngai, bayene bakita ngai. Nani alobaki? Nabosani. Bon. Bon, papa Ken, tozoka na biso ye. Moto yango alobaki bakitela ezo ayebi su kombo na ye te, abosani. Donc to wana kutu kosa leka. Nzungu, Elenga. Nzungu, bon anniversaire, happy birthday. Bon anniversaire Ah, na mon thank frère. you, Namoni. thank you, bro. Thank you. Thank you so much. Yes, No my problem. brother. I'm ready, my brother. Yeah, thank you so much. Papa Lovely, bimisa lovely, anglais yango bi lovely. ezobima ya kobomba na bondeni. Namoni papa Nane na akoma koloba sikoyo kitoko. Nane na rime ya yango mwana ezosala bongo mongongo ya bien te. Bato babineli mongongo na nga, bakantike nga mongongo na nga yango nalelaka na internet, bakantike nyonso ndeni naaka forçant bamundongo na change mpe tactique, bien aimé mpe sanga amena bien. Papa Ken, tozoka yo. Par rapport à sujet tozosola, par rapport ya koreporter, après tosukisa sujet oyo na ndeko auto matawa, après mpona changer sujet mosusu ekosala bien. Papa Ken, tozoka yo. Yango nalobi var, omoni le problème ane c'est quoi? Bandeko, Bamusicien na totapote biso 50K, tofongola commentaire s'il vous plaît. Bazosignale soki tokwei awa, bofeta bopesa biso foti te. Soki tokwei biso nyonso awa, bamisusu bakose retrouve na Opikistan. Kote kuna moto aza na visa ya Opikistan eza info. Papa Ken, Papa Thierry, Dilakos alias Papa Na Kono. M Gola na M Gola. Ah, nga wana nayebi te, wana yo moto obakisi nga te. M Gola na visa Biélorussie. Ah, papa Ken, tozoyoka yo. Ya oh, info namoni ekuta info te, info basaluta na namoni yo sikoyo. Salute ndeko na ngai, salute, salute. Ya na Manix mpe basaluta na bino. Ya Merci le mpe problème ane c'est basalute ya quoi? merci. Merci beaucoup. Le problème ane c'est quoi? Omoni Merci. Bamusicien na biso bazosala makambo na selon forcing nde bato baoforce bango. Soki olandi, nalandi intervention ya ndeko na nga Percy, aza clair, aéclairci makambo presque tout na papa Thierry. Balobi yango makambo eza très nécessaire. Omoni le problème ane c'est quoi? Soki nakopesa bino kaka, nazongisa bino na eloko moko kaka, eloko moko eza ya moke kaka, bomona ke Bandeko, musicien na totapote musicien s'il vous plaît. azalaka, ayebaka ndenge nini asalaka plan na ye, apréparaka projet na ye, parce que musique eza projet, musique eza business. Eloko nyonso to soki ozosala yango, olingi yango, fo otya yango na motu neke you do the business. Ozosala likambo te mpona sentiment, you do the business. So problème eza nini? Le problème ane avec notre musicien, bamusicien na biso, naopesaka deux musiciens, omoni Ferre na Kofi, bakóma kosala miziki na sentiment ya bafanatike. Donc bafanatike bazo oblige bango na bajournaliste oyo ya Saint Denis bakóma kooblige bango, le fait que Fally atie eloko oyo, bino mpe fo botiele libaya, tandis que miziki wana Papa Ken, esesila déjà Papa kala. Ken, d'autre part, on peut dire qu'aujourd'hui, Ferre Gola, il reste toujours dans la musique des ghettos. Oui, bien sûr. Soki olandi ata baintervention ya nani, ya nalandaki interview moko boye ya ndeko oyo akumisaka ya Alema Baku wana, mais j'étais étonné. Pourquoi? So bolandi, botali bato oyo baza aux environs na bango, bafana, même bacommunicateur na baopose question epai ya fanatique moko ya Ferre, azalaki otuni ye entre Alexis Weti, nazalaki na se nazolanda, entre Alexis Weti na Makausi, nani oyo akozala na monopole ya koloba baparole ya bien mpona population basepela, mpona orchestre na ye mpe ezala bien? Ye ayebi so, alobi eza Alexis Weti. Est-ce que tu peux imaginer? D'abord po Alexis Weti aza motu oyo aza fanatique. En plus, napesi na baexemple ebele ebele. C'est ça le problème. Makauz aza exactement ndenge moko na Gino Liake. Na Gino Liake na F Victime, Makauz azali directeur artistique epai ya Ferre, mais okomona na groupe Ferre Gola. Voilà, ya J7 azoleka na émission, azo kofinga un leader. Mais bon, moi je condamne pas Makauz, moi je comprends. C'est pour cela alobaka mbala na mbala, bato ebele bakondanaka bamakauzi wana, banani babokondanaka bango te. Fo kokondane nanu place racine ebandi, source place euti. Pourquoi? Parce que. So tomoni un leader ye moko alobi biloko nyonso te eutaka epai ya Makauze, ebimaka epai na nga, automatiquement bokokondane moto wana te. Elakisi ke ye moto atindi ye aloba biloko wana mpo afinga ndeko ne musicien. Okomona yango mpe même na bapodium na bamusicien, na baconcert na bango. Omona musicien wana leader azwi micro, apesi, aparveni kozwa micro na ye, apesi nini moto mosusu mpo afinga moninga ne musicien. C'est pour cela nalobi yango, omoni bazo bakomi na bapalpitation. Pourquoi? Tala Fally, ere apréparé Salle de France, aloba kaka ke na juin 2025 Salle de France wana. Interview wana après ere abeti ING Arena, mais apesa jour te. Aloba kaka ke apesa, plutôt apesa date te, mais aloba kaka ke 2025 na juin, mais aprécisa te ke ekozala date nini, jour, non. Mais tala niveau bajournaliste ya Saint-Denis, même na bapanel ezalaki so batomati na bapanel, na bapanel ya bato presque tout. Soki moto ozoloba malamu a Fally, omona fanatique ya Koffi ou bien Ferre oyebi soki eloko moko: non, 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 bopesa biso date ya Salle de France. Mais tala niveau ya esprit oyo Fally azali nango. Aboyi, aloba te, mais lui-même ayebaki ke date concert, jour ya concert na ye kozala boye, akobimisa date ne boye. Ayembi kutu même na nzembo, alobi bopesa temps, boforce ye te. Tandis que soki olandi baKoffi Olomide na baFerre, bakomi na kolanda fanatique. Omona un artiste lokola Ferre Sele aleki ke 2026, soki kaka moto wana tie Salle de France, bokomona mpe Ferre Gola otya salle, otya mpe libaya, Koffi Olomide mpe otya libaya. Sikoyo tandis que moto apreparaka projet na ye, ere ozosala projet, nayebi ke projet na nga ekobima boye, na oprépare projet na nga boye, jour pour jour, date no ekokoka, oplan, obimisi yango, automatiquement ekozala na réussite. Tomona awa Fally sera nga abeta concert ya États-Unis na Canada, alobaki clair ke ye moko artiste abimisi lettre te, abimi na écran, as'excuse devant bafanatique na ye, bayebisi bango ke ye asengaka visa de travail, parce que ere azoya place badeplasaka, azwakaka visa ya travail, asali travail na ye, esili, après azongi. Mais okomona bandeko na biso oyo bamusicien oyo bozosala baprojet yango, moni alobaka, nakokoloba lisusu makambo ya baartiste na biso te. Pourquoi? Ekoma osala na soni na pasi, parce que baza baartiste minene. Lelo oyo tokolinga te ke basalaka babiloko ke ezalaka baéchec na bango, baéchec na bango. Non, tozolinga échec na bango te, tozolinga bango bazonga na game, parce que mpona kozonga na game, mutu na vie, premièrement faut ozala na objectif, ozala na projet, oyeba eloko nini azosala dans 2 jours, obete dans une semaine, obete dans un mois, dans 3 mois, dans une année. Na kolinga nasala eloko, obandi koprépare malembe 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 malembe. Eza kaka te ke olali ka, olamuki lobi, olobi: bon, il faut nasala likambo bo. Non, c'est pour cela ozomona babiloko oyo nyonso te ezoya. Napesa so, napesa ata papa Thierry raison ndenge alobi: il faut kopesa bango ata basifflet, baya bacaméra, bafilme na Salle de France, ekozala mieux que par rapport ezala moto abimi mpona Héritier. Kutu na comprendre Héritier, eza nango normal, c'est la première fois à reporter concert na ye. So eza première fois be deuxième fois, je ne pense même pas. Mais soki ozwi deux musiciens na biso oyo eleki ya Soleil Wanga, kuna na kontaka te, parce que ye bazopusa ye, parce que ba musique eza te ke ndenge ezalaka à l'époque ya kala. Lelo ekóma zwa ta na yo, kofinga no motu te, sala mosala no na ndenge ya calme, okozwa réussite malamu. Lelo tokomopesa banani, comment dirais-je, bato balobaka ke eza na bafanatique, bamusicien ebele baza na bafanatique te na Europe. Tozomona ngo makambo yango oyo, parce que oyo nyonso to eza manque ya babillet. Babillet, basombi babillet te, on ne peut pas mâcher les mots. Tokokanga maloba na monoko na biso te, eza manque ya kosomba babillet, c'est ça le problème. Merci beaucoup. Merci beaucoup, papa Kemba. Ndeko to tapote kosala bien. Manix, tokoyoka. Bonsoir, bonjour. Bonsoir News, bonsoir, bonsoir, bonsoir la panel. Premièrement, nga na koloba nanu ke ngai soki naza producteur, ata kundeni namoni ke nakomi na suka na nakufa, jamais nakoproduire un artiste comme Soleil, parce que premièrement aproduit moko afournir nga rien. Aproduire, afournir nga rien. Soki eza koproduire, nakei na Jonga to na Ivi kote, kote ntaba kuna. To Mbuta Lombi. Natie wana to na Mbuta Lombi, natie wana bato baosomba bière na bango, bazomela, bazotala ye ndenge azoyemba, ndenge bamawa bakoma koyemba kuna. Donc mpona question report, eza ke baartiste na biso fo bayeba eloko moko, communication mpe koloba vérité na bafans. Ok, nasali, lobi ke non, boreporte concert, non, boannuler, mais na page bokoma report. Esalamaka, bokoloba mpe ke non, eya nango annulé, mais na page bokomela so report. Po parce que ngai na l'une de personne nasomba mpe, l'une de personne nasomba billet ya concert awata, bareportant kala, bazongisela mbongo. Ah, yo ozala remboursé? Ouais, naza remboursé na concert awata, ngai naza remboursé billet na ngai. Ah, oyo ya Bilbao? Oui, remboursé da billet. Donc wana tokoloba so ya report te, eza annulé. Donc na baoyo bana billet ya Soleil, eza deja annulé. Na baoyo bana wa Kofi, enonga annulé. Kutu ya Ferre na Afrique, so batie report, elakisiki donc eke mobimba. Tout à beauté, s'il vous plaît. Non, eza vérité. Donc tokolobaki na Afrique, so akomi deja concert report, parce que deja le 25 décembre ya na concert ebetama na nini, na palais de sport ya nini, ya Gabon. 25 décembre concert eza wana. Wana ya reporté te. Pourquoi? Soki yango eza 25, après 2 jours eza concert Afrique, donc wana bareportant te. Pourquoi? Donc eza ke marketing ya baartiste na biso eza trop bas côté marketing. Donc eza na se makasi, eza na se makasi. Bato oyo baza plus côté ya marketing ya baorchestre ya biso ya côté Congo, bango balingi makambo ezanga ntina. Plus bango balingi bazala na kati ya plateau, batuni question, moto mosusu ya répondre yango, aya na bapolémique moko ezanga ntina to polémique moko donc eyo ememela bango eloko moko te. Donc polémique moko ya communauté quoi, tosala makelele na kati ya communauté, yango bango balingi. Or na kati ya orchestre to na entreprise moko, batie directeur ya marketing to eloko moko, fo osala mosala na yo ndenge esengeli. Mais oyo ya biso soki ekomi siko buzoba. Donc tovanda na communauté na biso, tolingi buzoba. Donc eloko kaka, donc na video moko natala, donc Kongola alingaka bakosa ye ke baloba ne vérité. Soki bazokosa ye, azomona yango eza bien mpo na ye. Soki balobi vérité, azomona yango mabe. C'est le cas oyo bajournaliste na biso loyo bacomprendre na télévision. Vaut mieux tosala polémique ke toloba makambo eza ya normal, toloba makambo eza na sens. Yango ozomona bachute ya baorchestre ebele lelo. Lelo baorchestre ebele komi na chute oyo lelo. Comment fait-il que lelo tovandi boye, grand artiste comme Koffi Olomide asimbi telefone, aosala selfie le 13 décembre, concert mpona basi oyo mibali batika bango, tokoyembela bango? Ah. Quel genre ya marketing wana osala? Genre ya marketing nini yango osala? Ouais, voilà, moi aussi je regardais ça, ce sont aussi des bêtises oyo peut-être bafanatique nde bakorendre compte nango te e bakoya kaka kokota, kaka koya kokotele, koya koluka mpe kodéfendre eloko oyo eza na esika kodéfendre yango te. De faire sortir des à propos comme ça. Et d'autre part, nakomi komona ke vie kokola mpe komi trop. Donc bama mosusu akomi kosala, nazomona ke moto aza pembeni na ye, peut-être bazocontrôle te, ou bien mpe fo babotoleki telefone. Non, eza ke bato baa pembeni, babengaka grand prêtre ka mopao quadra kura. Donc moto apembeni fa asala mosala, me akomi ne su na ja lelo ya artiste oyo apla atiaki ye mpe azala, yakomi su moto aja lelo, grand prêtre, grand mopao, boye na boye, boye na boye. Donc mwasi aso mosala ye normal eza te. Ovanda, tovandi na kati ya Kongo. Donc producteur mo azweli Soleil sale, en plus baki mpe na Schengen, basengaka visa. Baotana artiste aza na carrière ya combien des années nano? Sala oke bete ya combien de personnes? Mundibu oyo aleki ye kuta azwi visa te, bo Soleil azwa visa. Mundibu aza na batubes na kati ya Kongo wana, nzembo nde eyokanaka. Soleil oyo aza na nzembo te, Mundibu bapesi ye visa te, bongo soko Soleil akozwa visa. Donc d'autre part mpe tokomona soki ekomi nango baaventure na kati ya Congo, eya comme bla na bla na mosaka. Olamuka mpe lobi mpe alamuki ne alobi ke abeta Casino de Paris. Donc musique yango tokocomprendre esu te. Par rapport à bareport oyo, bareport eya makambo ebele na kati. Donc billetterie, cette chose tokoyeba na kati ya report eya billetterie. Billet ezotekama te, yango mema ya report. Soki billet etekama te, report eyaka na makambo ebele. Donc tokoloba mpe pays wana, peut-être que mobulu eza na pays na ntango noyo motia concert no, tocomprendre que non, report eza mpona boye, mpona boye, mpona boye, tocomprendre. Mais soki pays wana eza bien, makambo nyonso eza normal, esali report ya concert, c'est que billetterie eza normal te, billetterie billet etekama. S'il y avait un souci par rapport à baorganisateur na artiste, basololaki bien te, to ezalaki na baclause mosusu ezalaki respecté te? News eza na bacontrat mosusu basina yango. Musicien azwaka 50 avant concert. Ce concert ebetami, azwi 50, esali 100. Manix, sorry, sorry vraiment na kati yo maloba te. Avant, please, kitisanga nanu nasala ta moko boye, nazonga nsima. Merci. Merci, Papa Ken. Bandeko, bokita Papa Ken, bomatisa ndeko mosusu arumeli asengai demande, s'il vous plaît. Ouais, Ken, tozoka, Manix, tozoka après tozwa ndeko Street. Ouais, news eza que il y a des contrats oyo artiste azwi 50 avant concert. Soki concert ebetami, azwi 50. Donc bacontrat bongo ezali. Siko artiste yo oyokana te na producteur par rapport à quoi? Ou bien tokoloba ke non, producteur asali likambo artiste b, artiste azwaki da mbongo, producteur asali oyo artiste alango mposa te. Soki dana azwi mbongo, jour yango ekoki, soki naye te, donc wana ekomi sikoyo likambo na yo. Soki nga naza na raison, toki na tribunal, bakotala sikoyo naza na raison, bakokata likambo mbongo. Mais bango nde sikoyo oyo ya biso sikoyo na kati ya Congo ekomi déjà. Donc naoyeba te kombo na koloba. Donc omoni na koloba na makambo wana, musique congolais tokomona nyonso koloko mpe baaventure oyo mosusu balobaka ke non, musique eza sale te. Non, bolobaka bongo te. Ntango musicien abeti album na ye, abimisi album, album ememaka concert, concert ememaka baproduction ebele na kati ya album. Eza cope na ye mpe asalelaka. Donc tokoloba te ka moto avandi kaka walelaka na mbongo ya disque etekama. Non, concert aza na mposa concert. Bolobaka te ke non, musique eza kaka sale te. Non, eza important, c'est important na carrière artiste, c'est important. Merci, News.